Janema, oh Janema, Yeshua me Janema, oh Janema, Yeshua me Janema, oh Janema, Janema, Yeshua Janema, oh Janema, Janema, Yeshua me Janema, oh Janema, Janema, Yeshua me Janema, oh Janema, Janema. Alléluia. Alléluia. Nazo benga mana kombo ya mama Bokale. Bokale aza mobali nanga. Mobali nanga bo mwana. Azalaka na université tango to bandaka. Alléluia. Bientôt tokokisa 50 ans. Alléluia. Alléluia. Les lonza m'a permettre que na me kako ilimbola bino e bandeli ya nangai ya kobota mananga na tina bali tina koti na ministère la combat. Alléluia. Seigneur, merci. Merci parce que vous permettre moment oyo nzambe. Na kumisi au Seigneur pote yo nzambe. Yonde mo batel kitoko, yonde mo bundeli Jésus Christ. Ya solo Seigneur Jésus et là comme moko koko le kayote. Yangwa na nkolo, na iko kumisi na journée alors parce que tu es Dieu. Parce que Seigneur na moni yo, na palpe mon nom Jésus. Yango Seigneur na zo tombo la kombo no pote yo nzambe. Yangwana Seigneur na yiko se couvrir na makila na yo, na couvrir bana nanga, na couvrir mobali nanga, biso nyonso tout na ministère na couvrir na makila Yesu pour que nyonso oya zo bundisa ka bo mwana biso et atteindre biso atamukete au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Ngana botami lokola bana nyonso. Na botami lokola bana nyonso. Mais nazalaki quand même une particularité parce que na koboto mama bota kinga nazaki tellement pembe que bato nyonso baki kokamwa. Maintenant tango na botami bato bazotala bazoya kotana botama na mboka. Alléluia. Na botama na mboka na biso na infondo na botama kuna. Alléluia. Bato baki kokamwa ba moninga na botami ba bi oh mwana pembe boy ndenge nini. Maintenant, maman comment même koyemba nzemo be otika ya vivre. Botika e botaleka na miso bo sala elokote. Alléluia. Babimisa ki nzembo bakoma koyemba. Amen. Otango na koli na komi na âge à 12 ans ya nanga meminga na Brazzaville. Ameminga na Brazzaville. Après, tango ameminga na Brazzaville na sali au moins 2 ans awa na zongi mboka. Na kekuna na ikozwa mobali na boti na ikozwa enseignant moko boy. To zongi ne na Brazzaville awa. Tango to zongi na Brazzaville na boti mwana ya mwasi ya liboso mwana nga liboso. Alléluia. To yiko koba après to tika ninga na tiki na ngaye. Na kinanga mwana muke na ibe lokote na kinanga na boy na ngaye na lote. Oyo mobali azama la mtepo na nga na tiki ye. Na kobi pe na ikozwa musala. Alléluia. Tango na ikozwa musala to okuta na papa Bokale. To kuta na ye yaki na université ngana bandi ko sala. Alléluia. Ya bandi ko sala to sali 4 ans yaki na université to sali 4 ans ye na université biso na ye tozo vanda ndako moko. Alléluia. To bala na kate sali to sali mariage te d'autres te lokote to fandi. Tango to sali 4 ans après les 4 ans ya ikozwa musala ayiko kota l'armée. Alléluia la police. A koti la police batindie na URSS. Ake azongi kozonga ya azongi to yiko fanda to fandi après batindie na Pointe Noire. Après wana to yiko sala donc 9 ans. Nazo témoigner wana pona makambo ya stérilité. Soki oyebi nzambe normalement il faut to pesa ka eliki na nzambe. Totalela ka nzambe parce que soki to ngana yeba ki nzambe te ne eloko moko esalama te na bomo na biso na bomo mobali na ngana bomo na nga. Alléluia. Ngana okansa te stérilité ezalaki ngamto na komaki na stérilité secondaire. Or que ezaki condamnation oyo balobaki te papa Bokala okako bota te akako bala pe te. Alléluia.
akokaki kobala te akoka kobota te 9 ans tosali ntango tosali 9 ans grand frère na ye akomi kobota bana ake kozwa mwasi ya 10e alobi bokale aboti mwana na mwasi wana azotia na kombo ya bokale alleluya toyi kovanda ngai donc nayebi nzambe nakokenda na église nazokenda kosambela en tout cas nakomaki lokola moto moko aliboma alinga bato te na pusa na esu pembe na moto moko te nakoma koluka kobota boyebaka bamilitaire soki boza esika moko bofana mpenza esika moko bo baninga mokeri ya modele wana mokeri ya somo o bokala abotaka te bokale où est l'enfant tout ça bazoloba jusqu'à ce que nakoba na prière natalaki te azala boye akende boye ngalobi etalinga te nalandi nzambe alleluya nalandi nzambe ya église eyalaki ya biso ya komba te nakoyeba pe te komba ezalaka te alleluya nazokobaka na prière nakobi na prière c'est-à-dire soki nauti mosala nakoti na ndako na nga naza na chambre nazanga moko na Jésus alleluya nazanga moko na Jésus nazokoba jusqu'à ce que tokomi 9 ans donc nakomona kate bon libala ngo il faut esila parce que na ndengo yo tokoki ko vivre lisusu te libala mwana azate mobali pe bazo se moquer na biso bazo lobebele ye moko pa komo loba mwasi yango azobota te bon nakoko tika et donc tofani na biso ka bongo mais ngana komi na identité il faut na tika bato se batu moko tika mwasi na yabi yazobota te ngabi na yoka kaka bazo ba mobana lobi te yobota te ngabi likambo te après na komi na idée akotika ye nzamba za bolingo alleluya nzamba mona kabiso na mitema alleluya nayebaki te ti mobana nga condamné pona kobota te nayebaki nanga te nayebaki te ti aki moto a servitude à makasi nayebaki nanga te alleluya ce que na constaté que c'est que mbala moko leki na ye aiko pesa biso bouteille ya gaz bosomba bouteille ya gaz mobana nga lobi nana mbongo nani te mwana moso na asiliki penza iko jwa bouteille ya gaz na ye maintenant tokomi moma moko tosali mwana to vandi mobana aiko jwa bouteille ya gaz na ye ekenda ye aboya bokale pona asombeli ye bouteille ya gaz te menanga na lobi mais boya keka pona bouteille ya gaz bokala lobi na atika koloba na ye oloba nete sino bakobomanga nga ba muleki aboma yo pona gaz na iko mona ngo mwa suspect donc il te continuer donc vanda na kobi donc na ba prière nanga ti jusqu'à ce que pasteur nanga ikoloba mais nzamba zo laksanga te yo ko bota mais azo laksanga ke mobali na yo aza condamné à bota te ngana lobi mobali condamné à bota te bako pe ko condamné moto a bota te na lobi alobi ye kanga na mobali na yo na ye alobi papa il faut to sambela na yo parce que yo ba famille no balinga te obota pasteur alobi benga ba famille ba ndeko na yo ba ya katolobana pasteur abengi bokala ke kolobi abengi ba grand frère na ye na leki yo alandi ye ba yi bango misa mine ba fandi pasteur alobi na bango mais ndenge ni bino bolingi ndeko na bino bota te ote ya makambo ya famille or ye azalaki moto yo apesaka asaila kaka bana famille apesa eloko asala eloko moko te ande na famille eloko moko te azwa mwasi te abala te alleluya mais aiko kuta na mwasi moko oyo amoponami depuis abotama alleluya akuta na mwasi oyo nzambe aponaka tiaka loboko depuis abotama alleluya nayebiso bino nayebisi na sambela ndenge baloba kosambela parce que nako kolakisa journée na utika mosala na kokota sisi kolamba naza na kati ya chambre nazo sambela nazo tanga bible nazo sambela si bien que nakomaki soki moto aza meme wapi azoloba na kombo nanga nazo yoka alleluya nazo yoka pe nazo seka nanga nazo yoka makambo tu moto akoloba donc moi instinct wana ezalaka nanga mwa muke parce que na sambela na ndenge ya muke te ngalobi bato nga nazomona ndenge tozoluka nzambe awa nazoloba
bato bana bitumba na bango mike kasi penza bazui kasi bakozwa parce que ceux que kangami ya solo koza na besoin eloko nzamba akopesa nzamba azali apesa parce que c'est to sambela kana bosolo te et puis tozo sambela tozo kenda ba c'est-à-dire to tambola ndenge mususu ni wana nzambe nde asalela kabiso te. Alléluia. Soko lobi olandi kaka nzambe oboyi olobi baninga ekosala ngeloko te vi eza na nga na tina te parce que nazo luke loko bo nazo doite nzambe soka asalaka asala. Alléluia. Nga na palpe yango parce que na moni donc nazo comprendre te pourquoi nazo bota te mbokala bota te pasteur a bengiye basali baloba na famille na ye esili kolobano baloba na famille ngana ke no sambela nzamba zo lobalanga tu vas avoir un enfant il s'appellera Emmanuel na yebaki nani signification Emmanuel te na ke kota pasteur ngatu mais pasteur ngana zo ka mongongo Emmanuel c'est qui alors oh Emmanuel est Dieu parmi nous. Ah bon? Moi d'accord. Na yokika mongongo wana. Donc ndenge le na yokika wana. C'était fini le même mois wana na zwa kizemi. Zemi yango na zwi ndenge nini? Na lobi na tiki na tika kaka bokale na zonga na nga na Brazzaville. Na zonga na ebite na kozwaka mobali alinga ko bala nga ko bala nga c'est tout na lobi bongo esili bokale pe na lobi na nga toke na Brazzaville wana toki na Pointe Noire zemi wana na komi nango 1 mois grand frère né na Brazzaville awa ayebi 1 mois grand frère né ayebi nga siko bokale alingo voyager soki nazwaki zemi wana ke nazwi zemi et bokala voyager peut-être na ki Pointe Brazzaville ko pesa ngo na moto mususu parce que na ki tellement déçu que nazo botate il fallait donc na tika mobali soki na ndenge wana na ngaki na tika ka ye pour que nazwa nanga mobali mususu. Alléluia. Maintenant voyage à bokale ba reporter jusqu'à ce que zemi et ça là 1 mois. Alors bi nanga tu es maintenant en grossesse, je t'ai laissé avec une grossesse d'1 mois. Tala 1 mois koki bokale a dû voyager et accueil recesse. Koki na accueil recesse comme il reste l'air à Kalato, impossible que bon bana bo se téléphoner. Ti aikozwa lettre na ya donc comme qui nazemi à 3 mois. Alléluia. Lena comme nazemi à 1 mois wana. 1 mois wana no bi bokala ke ngabi bo na sa tourna Brazzaville. Na ina Brazzaville. Na mona grande sœur bokala lobi nanga ke oh na uti ko finga grand frère mobile na yo. Alobi nanga ke amoni yo oye alobi ti ayoki ti yoyi mais oyi ko saba peser nga quoi peser zemi a 1 mois ya yebi yango na nani en tout cas otoloba kindoki ezali to sakana te na Pointe Noire zemi koti moto ayeba ngonga na Pointe Noire alobi zemi a 1 mois mais alobi na grande sœur ana zemi ko saba peser grande sœur na bango afingi abi donc yo muto sa tele kino abota te ndoki afingi grande sœur na bango ko yebisanga ngana kamwe na iko vana na zongi na nga Pointe Noire na fandi bitumba donc ebandi grand frère bokala bengisi mama na bango alobi mama aya na Brazzaville kamwe koyi na Brazzaville donc yaki condamnation bato tout na famille ba yebaki. Alléluia. Mama ayi kutanga na mama ayi bokala na URSS grand frère na bango lobi kenda na Pointe Noire mama wana ayi na Pointe Noire koya ayi na Pointe Noire ngape na yambiye na fandi comme na comprendre que déjà que ya makambo akindoki na lobi bon na yambi mama na comment s'occuper na ye ngana lobi na lala wate nazola na église. Alléluia. Na lala nangana bitenga lala nangana église to passer 3 mois ndenge wana na uti musala na yina lambi na lesie na siminzela na ke église na salika bongo pendant 3 mois jusqu'à ce que na ikoloba ne mama mbongo eza mingi te bon ndenge oza wana na préféré zonga pour que soki papa mobala yi yo okoya oya kotala mwana na yo mama na zonga kaka makambo ezate ndel pendant que toi ki wana nzamba lobi na ngana zo lota nzamba kolobela ngate zwa kale basi wana kase ango na kase tala makila nga
Akina ngo pona zwa atianga azwanga makila tout. Après asimi na préparer voyage bien. Babiloko to akina ngo na pesi ye azongi mboka. Ozonga azongi mboka ake. Avandi kuna, lera avandi kuna na yuko bokale azongi. Na yuko bota. Mwana sali 3 mois mama wana azongi. Aye. Koya aye. Tolali lobi na tongo biso toke musala na kamati mwana na pesi na mwana na ngana bi il faut talaka mwana so ikoko ana mwana yo talaka biboza kabino na ye mwana fani na koko lera kala toka kotika bana manzaka ekola siko totika ki mwana manzaka ekola mama wana kati manzaka tu ya mwana azokata manzaka ya mwana azominaka ango akata manzaka ya mwana azomina siko mwana tunie koko mais okati manzaka mwana aweza ba karo e ba karo ya propre boye soko okati manzaka minene ndi mwana ego monana obwaki yango wapi kaka na mini ya mona ki lokwa mwana amuke ako sala e bien te atuni koko ba minaka pe manzaka ba minaka donc ngai ne pa na ki musala saint esprit atungisi nga nazo mona mal à l'aise nga openi tete na tiki musala na ye na nga na ndako na tuni mwana na bi likamoni nezoleka abite mama ya rien. Il n'y a rien, on est tranquille, on est bien. Mais quand on mini manzaka mwana, bon, nazela bokali. Bokali aye. Leri aye, ngana bine mama mini manzaka mwana. Oh, abengi mama na. Mama, manzaka mwana eza wapi? Hey, zaka wada. Oh, yoka yo mini manzaka mwana. Ya avandi sui. Avandi sui. Ngana lobino katango. Sui. Azolo bane bokala lobite. Toka n'est pas pasteur. To simi te atoke pas pasteur. Pasteur alobine mama. Ndenge yo mini manzaka mwana oyo. Manzaka wane ko ranger yo moko. Mwana oyo ya mwana révélation. Akokufa te. Yo moko kokufa na manzaka yo mini wana. Donc yo moko na manzaka wana etali yo biso te mwana oyo nzamba ko batela ye. Pasteur akamati mwana asambeli. Tozongi ndako. Toko fanya na mama. Tofandi lisusu. Tofandi. Allez. Mama, ekomi période akomi pemena okenda. Liputa nanga na pesa ki bana ya grand frère Bokale ba ki nanga kuna. Otoko fanya na bango. Na pesa bango ba zipaka nzoto. Ba liputa ngo ba pasoli. Mama wana kamati liputa wana kangi atina saki na ye. Akamati siko ba le. Ba boîte ba le otoko pesa mwana. Akamati atina sak. Akamati lisusu couche ya mwana atina sak. Sikonga nazolala, nzamba zolo bananga, mama wana memi liputa na yo. Nga liputa nanga na vandi sui na bina sande na bite. Bon, mama oso yebi zando. Kamata mbongo kena usa zando na yo, biloko yo lingi kendo somba. Bongo ngai bongo oya kanango. Mama na kezano na fongo la sak. Liputa wana na monyango. Ba boîte ya lait ya mwana na kati ya sac, couche ya mwana na kati ya sac. Na lobi te lokole ya mama Bokale. Lokole ya mama Bokale so nga na lobi bakoloba ti nazo kosa. Na préféré Bokale ye moko aya ko mona. Aye. Auti musala ayi. Nga na lobi ne ta ko na kati ya sac ya mama. Abi biloko wana ngabi na lobi note couche ya mwana ba boîte à lait ya mwana na couche ya mwana na liputa na nga na kati. Ah bon? Takosa ndeye nini? Bon. Akosomba saka monene. Abi mama oyebo bongisa saka te pesa nga na bongselo saka. Mama lobi bon ayi ko vanda. Akamati Bokala afongoli saka. Mama afongoli saka na ye. Afongoli pe Bokala afongoli akama. Mama pesa biloko. Mama pesi biloko ya likolo. Après kamati liputa nanga pesa bi mama liputa ndeni liputa ese pasuka et puis ya yote nango wapi ya lobi liputa nalinga na tiaka mutu te Bokala oze pa nanga mama soko na besoin ko tia mutu olobi na sombela kuse ndeni okena liputa pasuka boy mama avani ne suis Bokala continue alobi mama pesa apesa ba boîte ya lait ya mwana. Boîte 3 boîtes ya lait ya mwana et komi ba lait wana se kangana na kati alobi
Mama okende bale ba boîte ya boy wapi. Ba boîte etonda bale e kangana okende ngo wapi ya go beba boy. Et c'est rouillé même. Avant ne ka sui. Siko atala boy na kati kuna couche ya na kati. Couche ya mwana. Bokala lobi nanga et moninga ne moka ya lobi il y a un travail là-bas, allons-y, Bokala, vite, allons-y. Bokala siminzela abimi ake. Ngalo zela vanda no sui. Couche oko changer place te. Ngala ebite couche wana ndenge Bokala moninga na moni eko kenda te. Après maman wana afandi. Sikola Bokala ake akamati couche anga tivre na se maintenant ya sac. Ngala lobi ne mama. Tango yo botaki mwana yo lobaki te o memaki ye ko salisa mwana ki malade ko salisa ye yo moko ona mona ki pasi mama pasi ngabi pasi non o moninga na luki mwana pa motote na luki pa Jésus donc mwana mota ko sakana na ete na préférer ngana kufa que mwana mota sakana na ye mama mwana eza motema moto azoloba pe eza motema moto mama ngala bi d'accord mama mais yo kushi wana yo du wana zongi selangango na du kushite ngabi mama odu kushite zela na kokanga porte ya ndako na kangi porte ya ndako na bi mama soko pesinga kushite zwanzete nga pe na ko zwanzete to bamba na biso no mibale oya boma moninga bomi mama zela zana pesa atelemi okamata kush apesinga o maboko mibale na kamati couche na kotiel ko la fauteuil na komolenga na lobi mama omoni soko zaki mama na ngane na beti yo na lobi na vrai soko zaki mama na ngane na beti yo de na beti yo ndengo vandi wana akomi ka sui Bokala uti mosala ayiko mona couche ngo iko la fauteuil Bokala ba ya vandi ka iko la peme na fauteuil ngo boy alobi c'est la couche en question ngabi c'est ça alobi maman tu quittes Epena. Tu viens à Fondo, tu prends l'avion, tu viens à Brazzaville, tu me suis jusqu'à Pointe-Noire uniquement pour tuer cet enfant. Moi, ça fait. J'ai quel âge que je n'ai pas encore un enfant? Ça fait quel âge? Hein? Donc, yo linga kangate? C'est pas possible. On utakuna mosika ka pona kolanda moi bébé mon keboy. Mais maman, ça va pas? Tango sisi koloba. Maman vanika sui azolo beloko sute. Bokala telemi ake akosomba billet alobi lobi na tongo mama ozokenda Bokala yi akamati donc na tongo aju billet kotika mama na sope na aéroport mama na ye azongi Fondo azongi Brazzaville awa comme otabengisaki yaya na ye yaya ne maintenant asiliki contre mama Mama alembi eloko asali ayipo na zemi alembi ko bebisa zemi alembi ko boma mwana ale yani asiliki contre mama lobi yo zo silika obiteti Bokala na mwasi ne balobi tenga na ndoki alobi no bongo biso to uti point to yiko comment tozo koma ya na alobi ke yo kayo lobi na mama ndoki Bokala lobi yo na bana no mama na sa mina manzaka mwana na yo Bokala lobaki bongo akina baninga grand frère na ya lobaki bongo akina baninga ne bavandi wana yo ka Bokala poni yo mama na yo sa mina manzaka mwana na yo Bokala yo kibo ya na ya yo kibonga kimi bimi ake ati abosana baninga akenda libela baninga bazeli bango moto na moto asimi nzela ke donc elobama lisusu te likambo wana. Ça veut dire que likambo tozo yoka ya stérilité ezakana ba source nango ezakana ba tina na yango na ba famille na biso toza ça dit toza lokola biloko bango ba salaka déjà ba baby te to koka ko bota te ngana zaki naki na ngayo azobenga o pasteur na biso ya kufa kate balinga pasteur balinga ya kufa o ya biso kufa te ngane moto na ko bebisa ba plan na bango nyonso si bien que nali na bango bête à abattre. Alléluia. Parce que na bebisi bakam na bango tout. Bitumbonga na zozwa ya uniquement pona na bebisi programme nyonso tout. Toyiko ya maintenant ici. Toyi na yiko bota ni wana te na boti to vandi bitumbe continuer échanger maintenant forme
Toyi maintenant, ngana lobi na bokala ya kana ministère. Moninga ne moko papa Mathieu est pharmacien. Aïko loba na bokala ya un ministère qui est né là-bas, tout ça il faut aller. Bokala iko résister. Nga oko kenda nga bitumbo na zo bundanga moko yo poko bundango. Après tant on a résisté, yesikoyo na sali une semaine à l'obisiété. Na mona ka dimanche mota du Bible à lundi Matthieu. Ba yina na ministère à combat. Alléluia. Tant wa yimena na ministère à combat, retourne na ye na komo yoka. Eh, faut que toi aussi tu ailles là-bas. On va aller nous deux. C'est un ministère de couple. J'ai eu j'ai entendu, ce qu'on a enseigné là-bas, c'est le cœur de l'homme est tortueux. Qui peut le comprendre? Ozui. Sikoyo, il est maintenant aïe, abandi affermissement. Abandi affermissement, il faut na tout na nzambe. Parce que, na déjà moi mur, na ko na ngulungulu te. Na tout nzambe, na sali jeune, 3 jours, tant on a tout nzambe, nzambe. En tout cas, je ne pouvais plus rester. Je lui disais, là-bas, on ne va que dimanche. Moi, je croyais qu'on pouvait aller même un mercredi, un jeudi. Non. Là-bas, c'est dimanche l'adoration. Ah, j'ai attendu dimanche. Naye ko tala nenge ele kanaka awa. Alléluia. Tango naye, ya banaki affermissement na accompagné na affermissement naye. Naye ko fana naye, na ki na classe à maman makalas. Tango naye na classe à maman makalas na fi ba ko azo enseigner. Nako kanga biso boy nazo mona le mama makasa zo bondela ba mur zo bouger ga prière à boezali nalobia nazu esika. Alléluia. N'est pas maintenant na kangamaki na yaki maintenant na ministère. Alléluia. Na ye na ministère tokobi awa délivrance et bandit. Délivrance et bandit, ba combat et telemi, ngape nazo bundana kaka. Jusqu'à ce que toyiko na moni ndenge bokale, aki mingi koloba mingi te, na moni bokala komo loba ebele, na moni bokala komi afungwami. Alléluia. Na moni ba nanga changer, na moni ye penza afungwami akomi koloba ebele, akomi kosolola mingi. En tout cas na mona ti oui, nzamba zo sala awa. Délivrance minga Dieu belé. Oh tokomi nango eza délivrance asuko toko luko yoko eza ya suka parce que na yebi ke oyo nzamba longoli oyo ya makasi oyo ezaka na suka wana oyo simba ka baba oyo likolo oyo simba ka oyo likolo wana oyo eza ya suka. Alléluia. Si bien ngana lo baka atamota seki atamota lobi etalingaite. Alléluia. Parce que to y a bona délivrance. Moto ya leki moni oyo a délivré te ya uti na mabota na makambote azate. Alléluia. Biso nyoso mota seka moninga azate. Alléluia. Yanga na ko lingate baloba nga na lobaka na silika kana lingate ba minimiser mobile nanga. Alléluia. Parce que je sais d'où on a commencé. Je sais comment il a commencé et je sais là où il est devenu. Alléluia. Ah, yangwana nga moko balobi mi kamwe ki mingi na nga o sirène nga na botama déjà d'accord maman na botama na liboto oyo toza na se ya mai. Alléluia. Famille nyonso tu ya biso na se ya mai na yeba ango pe kaka awa na combat. Alléluia. Na yeba ango na combat. Pourquoi? Mwana na nga ki na Maroc abeli miso ayebi maman j'ai mal aux yeux, je vais pas à l'école, mes yeux me font mal. Oh, moi na quelle école azwa malade à miso ndenge nini? Jamais. Kaka na alobi bongo na bi na koti jeune. Na koti jeune nzambe uti wapi. Ko lala kana zo lala. Nzama meminga na se amai. Ameminga na se amai kuna na moni mboka. Mboka penza. Nasi sawa na mama. Pardon. Na moni mboka, tango na moni mboka. Na iko zwa na tu na lobi na bango te mwana nanga ayawa. Mwana yawa koya mwana nanga yawa akoko vanda te wapi ye. Oye kuna zo saka nanga jamais. Na bibo ayaka na simbi mwana maboko. Na lobi boloba na mama leki ke biso na famille si tozo mona passe c'est parce que biso tout toza na katiawa. Na se amayawa. Donc passe na biso c'est uniquement parce que nous sommes ici. Alléluia. Tango na zui mwana na lamuki. En tout cas 2 jours après moi na bengi maman je suis en bonne santé. Malade à miso sili.
Maintenant, attends maman. Maintenant, attends maman. Maintenant, tango biso to mwana akomi bien. Yangwana maintenant biso to vandi. Bana oyo bokala akoka ko bota te. Biso to boti 4 enfants. Alléluia. To boti 4. Ils ont étudié, tous les 4 ont étudié. Oyo, lieutenant. Oyo, azana licence. Oyo, licence. Oyo, docteur. Alléluia. Donc, bango tout. Ils ont réussi. Donc, ça, c'est le travail du combat spirituel. Amen. Amen. Mettez-la,